Mbote na bino ba congolais bana ya RDC, tozali ko remercier bino mingi baye bomesana kolanda émission na biso ya www.zoomelmil.com. Topesi bino mbote mpo ete bozali ko porter toujours confiance na émission na bino oyo bomesana kolanda. Lelo tobombeli bino basango oyo bokolanda na mokolo ya lelo. Ebongi na bino ete bozala kaka bisika bovandi boyoka nini oyo tobombeli bino mpo ete biso tozali site oyo tozali kozwa ba information na source mpo na koinforme bino mpe tozwaka parti pris ya moto te mpe tokoyebisa bino bamakambo ndenge ezali koleka na ndenge ya verite. Yango ete tosengi na bino, bino baye bozali koporte confiance na bino na www.zoomelmil.com, bozala kaka bisika bovandi nde na moma oyo bokozwa basango na bino bozali kozela. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na bino ya www.zoomelmil.com. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo lisusu ya kozongela ba emission ya biso. Mbote mingi, mbote, mbote, mbote. Toyebi ete mwa mikolo ebele bozelaki mingi, bobandaki komituna, kasi ndenge toyebisaki bino ete tokendeki na vacances mpe ntango na biso ya kozongela ba emission ekoki mokolo ya lelo, yango tokomemela bino basango oyo nyonso tu tokopesa bino na mokolo ya lelo mpo toyeba nini tobombeli biso, tobombeli bino. Alors na mokolo ya lelo, sango nini tobombeli bino? Sango oyo tobombi lelo ezali ete sango tomemeli ba combattants oyo bazali na Londres cadeau ya monene, cadeau moko ya kitoko oyo ete cadeau wana ntango bakofungola yango mingi ekopesa bango leçon mpe mingi ekoteya bango. Bandeko ba bolingo, ntango nyonso tolobaka ete President Joseph Kabila azali president ya Congo, esengeli ete totosa ye, toyebaka mpe nini oyo biso tokoki koloba mpo na ye. Ntango yo olingi kotosa ye te, ntango ozali kofinga ye, alors yebaka mpe komibatela malamu. Soki oyebi komibatela malamu te ndeko, okomona ete okozala kaka moto ya pasi, mpe ntango wana ntango mosusu okoloba ete Nzambe alingi yo te, mais Nzambe alingaki yo, mais yo moko nde olingi komibatela te. Mpo ete meme na nzela ya Bible, Bible elobi ete ebongi malamu na yo moto ozali koloba mabe mpo na mokonzi na yo, komeka kotombola mongongo te esika bato ebele bazali mpo na kofinga mokonzi na yo, mpo ete sino te ekozala ntango mosusu banzete, ba mur ou bien matiti ekoyoka mpe ekomemela ye sango. Soki tolobi bongo, tolobi bongo mpo na nini? Ndeko moko azalaki kosalasala makelele awa na poto, ye alobi ete ye nde combattant liberateur ba makambo oyo nionso te bandaki koleka bandeko ba bolingo. Eloko ya kokamwa, ndeko wana tozali koloba na bino ete bawutaki kobwila ye. Bawutaki kobwila ye wapi? Babwilaki ye na Congo Brazzaville, esika alingaki akende mpo a jumeler, atala de gauche à droite, mpo ete akanisaki ete soki a jumeler, ayibi ba, ba nouvelles kuna, mpe akoti na Kinshasa na ndenge ya mayele, ake azwi ba sango mpe abimi na yango, sima na yango tango akoya na poto mpe a continuer lisusu koloba. Mais na minute oyo ndenge tozali koloba, ndeko basi babwili ye, ndeko azali kolia mindindi na lubwaku, azali kolia mingungu na lubwaku, mpe azali komona makambo na ye. Mpe tosengi ete eteya mingi oyo bazali awa na poto oyo bazali kolobaloba. Yango tozali koyebisa bino ete bozali koloba ete bozali ba combattants to ba politiciens, ba opposants, mais bozali na intelligence te. Yango wana toyebisaki bino ete bovandi na ba poto awa, il faut bokende ko s'informer, kosala formation, koyeba lisusu mingi. Parce que yo moto ozali kofinga Kabila, ozali koloba n'importe quoi. Ekomaki ndenge nini okende kokita lisusu na, na, na Brazzaville? Sans oublier que Brazzaville na Kinshasa ezali kaka mboka moko. Ezali bozoba, ezali mawa, kozanga koyeba. Omoni? Omoni sikoyo? Mpo na koloba ete ndeko batindi batindi ba commando te ou bien equipe ya securite en secret na poto te mpo bakende kokanga yo, mais yo moko nde okeyi komitika botabataba mpo na kolakisa ete ezali malchance oyo yo maloba obandaki koloba mpe obandi kofinga Kabila. Omoni ete ke Kabila ces derniers temps Nzambe azali kofuta ye kaka, azali kopesa ye ba cadeaux mais mingi bazali ko comprendre te. Nzambe apesi cadeau ba effacer dette, Nzambe apesi cadeau na fete ya le 30 juin roi ake na Congo, Nzambe aye kopesa ye lisusu cadeau moto oyo azalaki yo leader oyo azalaki kofinga Kabila na mosika ye moko akei komitika lisusu. Bandeko ba bolingo, mpo na kolakisa ete Kabila azali homme fort mpe Congo ezali pays moko oyo ezali na force ya kosakana te, bomikosa te. Bomikosa te, nabanzi likambo oyo esalami ekoteya bandeko ebele oyo bazali kosala makelele, koloba n'importe quoi, mpo na kotalisa bino ete Mboka na biso Republique Democratique du Congo ekomi moment oyo toya tosangana mpo ete tokende kotonga mboka. Eza su moment ya koloba te o ngai boye ngai boye. Toza be mboka eza na besoin ya ba medecins. Ba medecins yango nde biso bato oyo tosili koya na poto ko apprendre mingi mpe komema connaissance na biso na poto mpo totonga mboka. Sikoyo ndeko wana azalaki chef ya parti politique na prison, sikoyo akokende kokutana na chef mpe ya prison kuna. Akotosa mpe mibeko ya ba prisonniers. Ezalaka pasi eh. Ozalaki chef ya parti politique na poto, okeyi komitika likolo ya ba enquetes na yo olingi okende kosala po omema ba sango na na poto, oke na lubwaku, na lubwaku okoki kokuta pe mutu akozala chef na yo oyo akobanda ko commander yo. Ezali pasi ndeko. Tango tolobaka ete Kabila azali president na biso, toyekola kotosa ye pe toyekola kobanga bakonzi ya Congo. Bomonaka neti tosalaka liseki, biso tolobaka mais sikoyo maloba na biso oyo bino bo negligeaka, bokomona ete ekobanda kolanda bino sans que bino moko bomiyeba. Ndeko mobali, ndeko mwasi, boyeba yango ete mboka na biso na tango oyo eza na besoin tosimbana po ete tokende kotonga yango. Eza na besoin lisusu te tokende kosala n'importe quoi. Sikoyo tokotala force ya le terminator Ngwanda soki akokende kosala nini pona liberation ya ndeko wana. Ngwanda oyo bino bozalaki koloba ete ah chef na biso Ngwanda na ba makambo ebele abandaki kokosa bino. Sikoyo tokotala liberation nini oyo ye akosala pona ndeko wana. Ndeko sikoyo aza kokemba, aza kolia minindi na prison, aza kolia mingungu, aza kolia ba masango ya makasi oyo balamba te ya mobesu, azali komona makambo na ye. Yango ete eteya bino ba combattants, bino batu bolobi boza ba bingambe mibali, likambo yango ekweyi, tokotala sikoyo kingambe mibali na bino oyo bolobaka. Mpo ete na tango oyo mibeko nde sikoyo ezali koloba. Toyebisaka bino eloko moko, ezali revelation. Tolobaki ete, boyeba yango, ata lelo bozali koloba, koganga, boyeba ke mibeko ya Congo ezali kaka likolo na biso. Mpo lelo soki yo ozongi na Congo, yeba ke mibeko ya Congo ekozala likolo na yo. Mais lelo sikoyo ndeko wana akeyi komitika. Sikoyo mibeko ye abandaki koloba, kofinga na, na poto awa, sikoyo mibeko wana ekomi likolo na ye. Nde mibeko wana yango nde eko juger ye. Omoni sikoyo, bandeko, tolobaka pamba te. Biso tomonaka mosika, mais bino bolobi ete bozali ba combattants, ba leaders. Mais boza komona mosika te. Il faut bomonaka mosika. Il faut bomonaka mosika bandeko. Yango tozali koyebisa bino ete mboka na biso mpo ete ekende liboso, il faut boya tosangana mpo ete totonga mboka. Sikoyo na minute oyo bomoni sikoyo place esika ndeko akosuka. Bomoni sikoyo lolendo na ye nde ekomisi ye esika wana. Ye moko nde ake komitika. Kabila atindi ba commando na poto te, atindi bato ya securite na poto te, kasi ye moko nde ake komitika. Po boyokaka ete bozoba esala ngando. Ngando akimi mbula na libanda, akanisi akimi mayi na libanda, akoti na ebale azoyeba te ke yango nionso ezali kaka mayi. Yango wana tosuki wana. Eteya bino bato oyo nanu bo comprendre te makambo ndenge ezali kotambola po boyeba ete Kabila azali kaka president na biso, toyeba kotosa ye pe toboya tosangana po totonga Congo. Oyo ezali lisusu temps ya kofinga bakonzi ya mboka te, ezali temps ya kolakisa mayele na biso po ete totonga mboka. Merci na ba oyo balandi biso, bozala kaka bisika bozwami po ete bolanda ba emissions na bino na oyo tobombeli bino na ba ngonga ekoya. Merci. Bandeko ba bolingo, nabanzi bowuti kolanda emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Nabanzi ete moto na moto asili ko tirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na ba famille esika bozwami. Nabanzi ete mbala ya sima biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te pona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli pona bino. Tosuki wana pona lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana pona bino. Nabanzi ete bokozala dessus te sima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobombeli bino. Merci.